Lelo na eko solola blancha mosaka na mwana na ye blana mavuzi la guerre est déclarée tata na mwana ya solo ya vrai baza ko yo kana lisusuté blancha mosaka aboyi blana ala ta kombo na ye blana mavuzi koba mosaka alingango lisusuté abi mwana na za impoli mwana mabe mwana za na misala mabe Lokuta, makamu nyoso ayaka kwa yebisa bino wana, lokuta na lokuta, c'est un menteur. Mwana wana, akenda kwa sangana na moto, oyo alingai kubo mangai. Mopao, mokonzi, Kofi Olomide. Akotse na boloko, na kukwa kipe kukufa na prison. Lelo, talandenge mwana, oyo nga na boti, azako yembe la Kofi, azako kumi sa Kofi, makamu nyoso kaka Kofi, Abosan kengala tata na yi. Yango na boyi ala ta kombo na ngayi. Mota lokuta mwana mabe ya kosakanati. Ake ndekaka. Na lingi ye te pembeni na ngayi. Hey, indio. Bandeko. Tosa la boni te yoko lobakaka. Tata boyi mwana. Tata lingi mwana te. Mwana zana misala mabe. Mwana lokuta la monoko. Mosaka, blancha mosaka koko kufa pe na prison. Il a raison. Totalement raison. Oke mosaka na mota zo ni ngangaite. Ngay tata ou na boti yo. E kende kaka. Kende. Bakabwani. Tata na mwana yzo simba li susute. Blana mosaka, balobi kombo na yo. Blana mavuzi, kolata susu kombo mosaka te. Hey. Nasuki boye, ciao ciao.